mingi mingi to landaka bomoko ya mboka na ba info na bomoko ya mboka musicien boko lega l'homme de Mutuashi ko lega na ya donc site kitoko bomoko ya mboka ilunga wetu mwana le padre. Merci mbote bonsoir na bandeko nyonso ya balandi ya bomoko ya mboka 3W oya site na bino bomesana kotala o to benga ngo 100% news. Vraiment ba internet nyonso lelo to ebongo na émission na bino ya dédicace. Émission oyo tolobaki bongo to dédié bana poto ya solo bana ya partout bana ya mokili mobimba o bazolanda biso partout. Na ba téléphone na bango bazolanda biso na ba ordinateur na bango partout au Bozali, tolobi bongo, merci à trop, na confiance au Bozo pesa biso na 3W bomoko ya mboka site moko o ekangi ba site nyonso. Merci à trop na mon boss Patrick Momo, c'est bozo mona ba image za kitoko ba qualité oyo, musala zo kenga bien, to pesa merci na mon boss Patrick Momo na Suède. Ma biye tozo benga le grand bouliste, soki lelo ba makambe vandi boye, soki bozo mona su ba qualité, musala sala maka kitoko. Pourquoi pas te remercier te remercier Brinondo me maestro Pomba Yakati, donc mon chef, mon cordon. Merci à trop Moussala Kitoko Bozo Mona Awa. Alors lelo tolobi bongo eza dédicace na dédicace. Ba ebo benga ki bokomela ki biso toza de cœur na bino de peu ou de loin tozo sentir bino boza toujours ensemble na biso. Tolobi bongo on est ensemble, y a pas de souci. Sans oublier nazo banda ko saluer mutu ya liboso o tozo benga ye mama sociale. Hein? Maman la biso Pierrette Ndenga Ndombi. Hein? Tozo bengaye la mère des opprimés. Donc Pierrette Ndenga Ndombi. To bandi na yo po yonde. Hein? Yonde bino salara. Moi ba conseil pour chef Zalara pour msali kitoko quoi. Et merci à toi na Victor Mukeng na Suède. Victor Mukeng na Suède. Biso to bundaka ka babi bomoko ya mboka toujours fort, combattu mais jamais abattu. Tozara tosa musala ya kitoko. Alors tozo senga la bino bana poto o bozo talanga na minute oyo bana poto nyonso. Oyebi ke bosolara bien, toyebi bana poto basolara bien, toyebi bino. Toyebi bino bien o bosolara bien. Tozo boya monotonie zala na moko ya mboka tolobi bongo biso tozo sara musala. Tozo bena mutu moko na otanga kombo na ote pona ofula yo. So na tangi kombo na yo eza na fuli yo. Mona poto moko swadi eza ba poto mona poto ya kala. Oya kenda ba poto ya kala eza démodé. Ozo benga swadi zolo ba biso ba chroniqueur ya bomoko ya mboka to senga ko la. Wana l'arte. Donc nazolo boza na l'arte. Donc tant on le boza na l'arte na tanga kombo no te pona ofula yo. Yo kenda poto ya kala ba poto moko eza démodé. Ba caméra auto seleza yo. Hein? Ba micro auto simbi yo nde muto tinda yango. Hein? Donc na lati buna sabiye boye ou te pa na yo to yebi bino bana pota lukuta ou boya ko flatter bat na ba polo ba $1 na ba deyo na bino ya lukuta to yebi bino. Alors bana poto ya solo to lo bende bana poto ya solo ba solara bien na 3W bomoko ya mboka to lingine bato ba solara bien solo la biso beto solo la. Donc na cadre vrai na ninga mabete na ninga normal pour makamu za la bien. Nanu mata na Allemagne moi si kitoko o tozo benga ye chocolat chaud. Nanou mata na Allemagne, merci. Tout ça rendé tout solo là qui. Sans oublier mon ami personnel, Pelé Mayas na Belgique, mon ami personnel, Trésor Makembi na Maroc, Binone Bozo Zalazalana pour encadrement toujours. Negato Loba, mon ami personnel, Pelé Mayas na Belgique, Trésor Makembi na Maroc, Nanou mata na Allemagne, Binone Pena Bosimbi, idéologie à Segon Kapanga, pour tout Zalazala toujours. Na lobi bongo, tout ça na mutu moko. Mutu moko na Irlande ou azo coordonné na Irlande mutobo yango azate les big managers Patrick Eric Momo les big managers donc Eric Momo na Patrick Momo ba mutu moko mettre les big managers Eric Momo na Irlande donc yo nom to coloniser côté wana mutobo yango azate sans oublier les grands goubou hein azali voisin Obama mais mikolo tozo yoka les grands goubou Pati Momo, pemeni ya Obama, tout ça rende to lobaki musala et continuer bon moko ya mboka toujours solo là comment oh le cordon maestro ndo malobi to solo toujours Tison bombeto trésor bombeto Tison na Amérique na Issa merci à trop
bozo za toujours branché na bosani te bande konanga pe yakini aw bande konanga yakini na bosani bino ta boza ebele o bozo soutenir biso na ba conseil na bino bozo soutenir biso toujours na ba prière pour bomoko ya mboka ezala toujours na bosani te le président de l'univers Kapanga merci à trop hein na ba conseil na yo digital Spartakis Nkusu merci ya trop Yuyu Bombeto na bosani mon petit hein Rodika Noé, mon petit à moi, merci à trop, toujours tous branché. Donc, bon, ça ebele, maman Annie Formosa, maman Annie, maman Loboko Wapi, maman Annie Formosa, Moussa Nanzambe, les prophètes JJ, ma bonne na yo, Nzambazo Sala, Moussa Nanzambe. Alors, toi, soufflez-moi mon kié, hein? Kuna na régie, mon cordon Bruno Ndombe, toi, soufflez-moi mon kié, pour toi, zonga. Tous en a candidaté météo loba. Bino bozarana biso zarana bino. Po biso tozala il faut ka bino bozala. Ma chère internaute nyonso o bolingara biso il faut ka bozala. Il faut ka bo soutenir, il faut bo loba. Il faut bo pesa ba remarque pour bo moko ya mboka ekene toujours likolo. Hein? Pour te lobi bo moko ya mboka kombati mais jamais abattu. Donc to souffler moi mukie na image oyo mon coordonnateur Bruno Ndombe azo proposé biso et tokozonga juste après. Merci. Tolandi. Bana ki, bana poto, bana mokili mobimba. Oya site na bino bomoko ya mboka. Otozo benga ngo 100% news. C'est-à-dire bomoko ya mboka. Site ozo pesa bino ba information solo et pindolaka. La vie des artistes. Et zo on a fait fond. La vie des artistes avec otozo benga ngo 100% news. Humble serviteur Oazali boso na bino. La vie des artistes émission na bino. Sego Kapanga, bana kini, bana poto, bana mokili mobimba. Il y a une émission sur la vie des artistes. Nous allons découvrir Pindola, vie d'artiste. Une émission la vie des artistes. Merci à trop na mon réalisateur Bruno Ndombe. Soki bomoni ba image wana Bruno Ndombe mon réalisateur n'aime s'appelle ici biso. Tozo continue toujours émission na biso il y a dédicace. Tolobi bongo eza émission à dédicace to sepela elongo na bino to yeba to yeba na ensemble na ba fête na ba ba fête oyo hein to yeba na to solola bo dédié tolobaki bongo benga biso koma. Si on a besoin de dédicace, si on a besoin de dédicace, ben on a les numéros affichés wana. Biso tokoye baneni toko solo la. Alors si on a nga moko second kapanga, na loba ki bongo komelanga na page Facebook nanga second kapanga directement au komelanga tokobeta masolo ya kati. Alors tolingi toloye bisa na bino dédicace ezanini. Dédicace ezaka ke biso tozo reconnaître yo pozo reconnaître biso na cadre monde normal. Ozomona mais tozo longola ne eloko oyo lelo zolo ba mama trop hein bana poto ba ibosola te ne bazolo ba bongo bazo benga batu ba mandia non biso toza ba mandia te musala obiso salaka to salaka musala poto sepesa bino alors bino pe na part na bino remerciement na bino yango salaka toza ensemble donc moi na poto wana kala wana to kotika yo te. Moi na poto kala wana oyo lobike biso to senga yo pesa combien hein yo pesa combien hein lobana no ya solo otindela ngata 10 € boko saka ba na ba deyo na bino ya pamana ba polo ba $1 boyina na ba kinya to timbeli bino fo bana poto. Merci beaucoup na Steve Munti na Suède, le grand producteur Steve Munti, merci à trop. Tout le monde a été marambango nenge to solo laki Steve Munti. Merci à toi. Nabo Sanité, sans oublier. Hein? Joël Moamine, moi c'est à Pembe na Amérique. Joël Moamine, merci. Tous allons toujours ensemble. Bon moko ya mboka babi kitoko wapi tozo mataka likolo. Bon moko ya mboka. Alors tolingi to bete un peu lisolo ya dédicace aux anini. Toye bango to découvrir ensemble na bino. Alors lelo toza isusu na invité moko to bengi siye. O to bengi sakiye la fois passée, hein?
Bénédicte Maïnga yepena la petite membre solara bien to ba lelo sous to solana na émission na so ya dédicace hier azaka wana connecté azaka branché na biso o na bingé déjà Bénédicte. Kota oui Bénédicte bonjour. Bonjour. Ça va? Oui, ça va bien. Bénédicte Maïnga. Alors lelo ba moni o lisusu ba internaute nyonso bana poto ya mokili mobimba ba moni o lisu lelo na bomoko ya mboka. Alors esali oneni. Bon, esalinga bien makasi, esalinga kitoko. Na leli yango ya mingi donc koza su liboso na bino donc na sepeli na makasi. Alors bato yo o dédiaki la fois passée ba yoka ba dédicace na bango po awa site na biso itala maka fort. Ba yoka ki yango. Oui, ba yoka ki yango nazwaki ba appel, ba contacter ngai donc bat nyonso ba sepeli vraiment makasi. Merci à trop. Alors lelo tozo sola kaka po émission oza ya dédicace. Pour na yo okolo ba nini pour na dédicace valeur nini oko yebisa bato ba yebaka valeur à dédicace te. Pour na yo dédicace ezani. Bon, pour na nga donc dédicace ezelo mo donc so ba boaki yo c'est que Jézali. Donc so Jézate moi tout bois ko ezate. Vraiment, wana Bénédicte Maïnga lobi soki ba boaki yo c'est que j'ai eza. Donc j'ai o Bénédicte alobi ezanini. Soki to boaki yo c'est que tozo reconnaître yo. C'est que tu y bio toujours reconnaître yo toujours ensemble yango wana biso toujours dédié yo toujours remercier la façon ya remerciement donc dédicace la façon ya remerciement oyo ya bandeko ya baninga oyo buzalaka na bango yango wana tokindaka nango na dédicace mais batu mingi oyo babi valeur ya dédicace te bakindaka nango un peu na mwa bandenge na bango na ba sens moko boy bato mbongo nyonso oyo bayebana lelo na mokili mobimba partout dans le monde grâce à dédicace. Ba maison, ba entreprise makambo belé oyé bana pour basela ngo publicité pour dédicace ezala ki ya trop. Alors lelo ba dédicace na yo tout ça déjà ba fin de l'année tozo kende vers ba fin de l'année déjà ba dédicace na yo lelo ezai pa banane. Bon nga dédicace na nga lelo na opesa mbote na nga na famille Kimfuta na lela bango ya trop famille Nzubele donc na linga bango mingi na bosanité famille Chiswaka na lela bango mon petit Ei de Tuka na lela effort na bosanité mon président Pierre de Grâce Chilonda na bosanité Dédé Axel Kinkela donc bambote à trop na Jide Kitumbika na bosanioté maman Pauline Katunda donc na bosanioté petite sœur ya maman Godeline na lela bino ya trop motema ya papa Michel na Belgique donc bambote ya mingi nga mwana bino naza mupandi na bino na bosanité Rebecca Tumba Clémence Mujinga na bosani bino te Aristote Bividi Master na France na bosanité Janingenze na Johannesburg na bosanité wana vraiment ami vraiment na bosanité mi Cardino donc na bosanité wana ba master na nga na lela bino ya trop papa na nga Emmanuel Kimfuta na lela ya trop tanti na nga Pierrette Ndenga na bosanité mon petit prodige Kanowe donc na bosanité leki na nga moka motema na bosani bino te na lela bino fort koko na nga Timba na bosanité donc bolingo ebele merci Bénédicte Ndenga bolingo ebele Maïnga Bénédicte bolingo ebele babi bolingo ezala kaka na bomoko ya mboka babi bolingo babi po mboka ezala kitoko il faut bomoko po makambo ezala bien il faut bomoko po linga ndeko na yo faut na bomoko wana ezala bolingo yango wana bomoko ya mboka tozozongisa bato ensemble tozala toujours ensemble bomoko ya mboka. Alors Bénédicte Maïnga to sepeli ya trondengo ye est-ce que message msoueza kolekana yo na yebike soko leki na bomoko ya mboka c'est ko na moi message mon message ezate lelo na émission dédicace donc message ezali ko zanga te message na ngezake donc na ko inviter ba mina nga bandeko nyonso na bomoko ya mboka eza chaîne moko etalama partout dans monde donc bo zape te bo kende soki ba wapi te donc chaîne ezaka moko bomoko ya mboka o esimba mi pa ye moko DG Momo yenda kangi masolo na Suède donc bomoko ya mboka nde
Il y a un kangi masolo à monde. Merci na garder on nous Bénédicte na garder yo Bénédicte Mainga poto ça toujours. Merci à trop, je crois bien biso atozo kende kaka likolo po bomoko ya mboka ba bibola naka po awa neto pesa kamino ba information en solo. Awa toko sakabino tendo makambo ezo sala partout dans le monde. Donc na ba seconde de na bomoko ya mboka bozo zo dia ba news wana. Yango to benga bomoko ya mboka 100% news. Pour y avoir information bino partout où makambo ba événement ça qui s'est passé. Merci il y a trop na mon prophète JJ Mosali Nanzambe y azarana biso sans oublier Thomas Peniel conseiller spirituel il y a bomoko il y a mboka babi biso ka musala awa tozo bunda toza combattu mais jamais abati musala toujours né musala tolingi lisusu boye to souffler moi mukie pour avoir neza ambiance babi dédicace ba dédié yo ce qu'on a besoin entreprise dans e bana on a besoin to lobela yo to lobela musala na yo to lobela entreprise na yo maison na yo matanga na yo on a besoin et les kana site na biso na chaîne na biso contacter biso maison na yo hein. Faites na yo osali on a besoin eleka na site na biso contacter biso. Alors bon moko ya mboka to sala ba publicité il y a ba entreprise na bino ba publicité il y a ba produit na bino bon moko ya mboka nde efongoli déjà porte. Contacter biso kana ba numéro za affiché wana to kobetaka masolo na ndenge ya vrai na ndenge to zala zala. Alors to souffler sur moi mukie na Montréal mon cordon Bruno Ndombe ati la biso sur élément oyo pour to zonga to beta lisusu lisolo to dédier bino lisusu to la sakay to ensemble na bino. Suivez ce Bomoko Yamboka. 100% comédie. 100% comédie. Avec Cédric Iliane. 100% comédie. Avec votre humble servante Marcia Mwaka. Vous ne serez jamais déçus. 100% yango. 100% comédie. Bolula Koseka. Avec votre humble servante Marcia Mwaka. Koseka na koseka ya boyezala te. Cédric Iliane. Koseka na koseka boko mona ba comédie na bino tout. 100% comédie. Yo muto lukaka koseka. Koseka za place mususu te. Vous allez rire comme jamais. Vous serez jamais déçus partout dans le monde entier. 100% comédie. Yabomoko Yamboka. À suivre. Merci à trop mon réalisateur Bruno Ndombe, maestro. Toza toujours ensemble na bino Mutaroki Mazate. Toza toujours ensemble na bino na Bénédicte Mainga donc toza toujours ensemble. Alors Bénédicte, pour na bateau yo ba contacter biso non te pour na ba dédicace na bomoko ya mboka. Yo ko yebisa bango ni. Bon, elo na ko yebisa bango ezake faut ba bengaka. To ana posa na masolo, faut ba solo la bien. So ba solo la biso pe toza na pona bango. Biso to lela bango ba on pe faut ba linga biso suko leka. O na ko yebisa bango kaya ngwana. Kindoki kati na nkolo. Babi kindoki, bomoko ya mboka kindoki. Mais kati na nkolo. Merci à trop Denise Moulambela na Londres. Na lobi bien Denise Moulambela na Londres. Merci il y a trop vous aura toujours branché na bomoko ya mboka. Site moko kaka wekanga ba site nyoso. Sans oublier Simon Loakou na France. Simon Loakou, on est ensemble mon vieux. To solara to sara nengo to lobaki. To solaka bongo. Merci à trop Simon Loakou na France. Toza toujours ensemble. Tiffany Rebecca, ami nanga personnel. Na page Facebook, na zomonaka nengozo réagir. Kitoko to solara neto solara bongo. Boza tellement ebele. Bijana les génies. Bijana les génies. Artistes et musiciens oiseaux qui évoluent bongo na France. Tozo zela nga na zela neto lobaki. Donc à peine j'ai des arts de Kimia posé Pepele. Bijana les génies. Artiste et musicien makasi il a déjà album ozo sala déjà ozo lambango déjà kuna na mikili tozo zela yango awa maboko ya kofungama. Bénédicte Mainga na lingite hein
na lingité tous à la oniré tous à la matanga ah biso za chaud oui bien oti na bomoko ya mboko na mission dédicace biso za chaud ah biso lobaka to lobaka penda po bato bayeba ke non bomoko ya mboko za na bato bayibi ko loba Bénédicte omoni bato ba otala biso wana tant sou bayebaka tant sou pe bayebaka te baso ba valeur ya média te misu pe bayebaka valeur ya média alors lelo oyo bana poto mingi baza stressé pona nini kayu ebele mingi azongi na ndaku kayu ndaku aza stressé alors temps pende ya ba sortie za te temps mususu ezaka trop ndaku musala alors bon moko ya mboka eza site oyo ya kopesa bango kolongola bango ba stress wana ya kopesa bango ba sentiment kopesa bango mwa sourire kopesa bango harmonie kozongisa bango lisusu na kini malgré tout mingi batika pe kini mwa kala bomoko ya mboka grâce à bomoko ya mboka bazomona Kinshasa mobimba partout na RDC bazo découvrir ngo na bomoko ya mboka tout ça pe na ba comédien na biso na bomoko ya mboka tout ça na ba théâtre tout ça ba bebele bele bomoko ya mboka nde et ça la rake ba découvrir et si les bango mo ba stress ba non mais mingi bazo ebate valeur ya bomoko ya mboka tellement yo tozakana yo tant tozobenga yo la petite sage mwana maele ozakana biso tout le temps na émission na biso ya dédicace oyebi valeur ya bomoko ya mboka oza ko s'adresser na bango zo yebisa bango nini ba o ba yeba valeur ya bomoko ya mboka te mais bazaka na ba stress na bango na bandako na ba poto kuna yo ko yebisa bango nini bon o ngana ko loba chaîne ezara moko bomoko mboka na problème nyonso ko ozana ngo ba information nyonso monde et puis ça marana bomoko mboka donc bomi tungisa raté bomi tungisa mingi te bonyo kwa mate donc no senga na no charité mbesi donc na Suisse kuna chaîne ezara moko bomoko mboka donc okeno otambolo lembi donc erozonga bon moko mboka ezana pona ko soulager kwa na ko loba bon na ko loba pe lisusu na baninga na nga misu bana bamboka mususu na lobi na Guillaume na bon comprendre émotion na ye hein bon comprendre émotion na po awa eza émission ya ba émotion dédicace. Ah, beaucoup découvrir en haut. Tout à l'heure, beaucoup découvrir en haut pour le bi. Na dédicace awa, tozolo bela tout sauf rien. Pour tozolo bela bongo bateau bo solo la bien. Frédéric Kabea fondé Kabea na Suisse na Lausanne. Merci à trop. Tozolo bela bateau bo solo la bien. Na nous mata, neti sero na nous mata en Allemagne. Vraiment mutu ya bo so to lo beli était ce que tozama be. Tozolo bela bateau bazarana biso. Pour to boire kayo, pour to reconnaître yo. C'est que Zarana biso, Zara branché na biso, to benga na to solo laka, hein, au peut Zara biso ba conseil na bomoko ya mboka. Yango biso pe na part na biso, hein? Pourquoi pas au côté ranga agence moi mingi que second kapanga leka wester. Leka boy et ça la rabiso bien. Donc ça dit to lobi bien ma motivation na bino et ça la rabiso bien. Boko ça rabiso te na ba deo na bino na boyaka nango, na ba polo ya ba $1. Boko ça rabiso te s'il vous plaît. Mwana poto wana ya lukuta na otanga siko mboka zalaka. Mwana poto ya lukuta mboko ta ozalaka na otanga onkala mingi te. Mais na otanga kombono te po na ofula yo. Po ba caméra to osa eleza yo te ba micro oyo. Nenge to lati kitoko bo nenge Bénédicte mainga lati kitoko boye yo te nde muto tindaka. To ebi yo soko na kini oyaka na ba polo ba $1 poko sabatu. Na mo ba deo na yo wana. To lobela yo lelo to découvrir ba yeba yo po to zana na besoin loba po yo ndo tumboli biso ah biso ba tumbola biso te Bénédicte bainga alors continuer ba dédicace na yo lisusu ba dédicace sili et sili teze belé tara émission na biso eza ba dédicace aussi la te alors ba mbote na yo sou eze pa banani ba mbote na nga et pas Gandhi Fataki ba mbote belé mon vieux na lela est fort ba mbote na nga lisusu. Et pas j'ai tout c'est na Luanda na bosanité maman nanga Constantine Lutumba na Luanda na bosanité papa nanga Emmanuel Kifuta donc ba mbote belé pas mon pasteur Timothée Chiswaka donc ba mbote belé papa
donc na bosani pété Bruno Ndombe ye moko le réalisateur maestro pomba ya kati toko bosa na été bambote belé na bosani te Gege Germi la fille à maman donc na lelo ya trop ba bisou ya trop na bosani te Alpha Ndombe donc na bosani ote mon bébé leader ba obenga ye wana vraiment na bosani bande konanga nyonso ta monde entier ba mbote belé na bato nyonso balanda ba moko mboka to lela bino ya trop to lela bino fort donc chaque temps to kutanaka toujours et c'est on a besoin de ngwana. Bonne année 2017. Na ba cher internaute nyonso o bolanda biso na 3W bomoko ya mboka tozo souhaiter bino ba bonne année. Bisika nyonso bozali partout dans le monde. Ba bonne année, ba fête kitoko, année ya kitoko, année ya victoire, année ya bénédiction, ya maramba danger, année pena ba grande chose. Ba prêtre na biso nyonso bozaka na biso. Merci, vous continuez à soutenir biso. Pelé Maya c'est vraiment limbisanga pardon pour na lembi agence. Ou lembi singa ko na agence. Pelé Maya na lembi agence. Trésor Makembi en tout cas bakoli oyo tindi na comme na problème na famille. Bakoli wana eleki tellement famille ba mo lukelanga problème. Merci à trop. Trésor Makembi na Maroc, mon ami personnel. Nanou mata nazobo ya makambo po les lots familles vont découvrir au yozo tinda babi mais moi si wana asarani na poto astekara drogue to asarani to nanu mata yependa avocate munene na Allemagne. Merci à trop Nere Bozaki toujours branché na biso mon boss Patrick Momo les DG merci à trop pour Moussala Nabiso, Tozo Kendeka Malamu na ba conseil aux OP Sabiso, le big manager Patrick Eric Momo. Hein? Eric Momo, merci à trop na Irlande, Toza ensemble Victor Moukeng, Boza Ebele, Bozaki Ebele, Bozaki branché Nabiso, partout au Bozwami. Moi na poto ya Lukuta wana, prochaine émission to tanga kombo na ina mboko azalaka. Poto tanga pa ya tumbo libiso, to bi bientôt tanga kombo na e, moi na poto ya Lukuta. Oko sabatu poto moko ya demode poto kala oyo kenda ozola taka machopango za ya suki ebele okola tango akala toyeba to bimisa yo na miso batu. Merci à trop bozala toujours branché ba numéro na biso za wana bonibo contacter biso bobenga ba numéro za affiché wana Topé Sibino, merci à trop. Vous avez besoin de contact na biso, ba publicité na bino. Vous avez besoin vraiment. Vous allez connecter na biso. Bobenga. Bolingo zonga moko. Second kapanga na bibé beaucoup melanga na page Facebook nanga. Beta second kapanga ozonga moko. To sola bien ou soit to betinga obenginga plutôt na plus 243 89 79 90 879 plus 243 89 79 90 879 okozwanga moko second kapanga. Alors pour na to sukisa Bénédicte Mainga mot de la fin ezali bon lilobanga suka ezara po émission episode ba dédicace nyonso tozanga fezara ba dédicace bien ngana opesa sumbote na ngapa ma petite sœur Priscille Madibou donc na l'élève fort la fille à taille na lingake mingi leki nanga Riti Kimfuta Christian Vi Kimfuta famille nanga mobimba na lela bino ya trop église mission Maranatha donc ici kande o ngana nazo bazo kolisanga na liloba nzambe donc na linga bino mingi na pesi mbote nanga pa Edith Munini wana ami vraiment muninga nanga moko masolo kati na bosani yote na bosani te mon pasteur Bona, mon pasteur apôtre Daniel Kawala na bosen binote bambota trop toza toujours na bomoko mboka bon boke na mino musika te boke musika te tozara wana chaîne ezara moko chaîne ba ange batala na lola mama chaîne ba ange batala na lola bomoko ya mboka soin oyo wapi babiki ndoki mekanti na nkolo. Merci à tous ceux qui qui bopesa merci na mon coordonnateur Bruno Ndombe maestro Pomba Yakati. Merci à trop bébé Alpha bébé leader. Tous ceux qui n'avaient pas à papa qui toko ya trop et bolani biso bongo na prochain numéro na biso ya dédicace poto solato beta bokoma bobenga to boka bino l'émission prochain ndenge toujours ezalaka. Merci à trop. Bye bye.
Mboka. Vous allez toujours brancher, dire émission à Bino Yangwana au départ. Donc c'est Charlie Solo qui vous parle au Mboka. Ça dit vous allez brancher Bomoko Yamboka. Émission à carré. Boss Momo na souhaite donc ma solo à carré quoi.